Pour votre édification et votre croissance spirituelle, nous vous prions de vous abonner massivement sur notre chaîne chrétienne PD Vainqueur Télévision et activer la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. PD Vainqueur Télévision, l'instrument de l'évangélisation. Délivrance, Pierre azalaki na puissance ya Nzambe. Pierre azalaki moto moko azalaki makasi. Pierre abandi kobikisa bato. Mais ntango Pierre, la Bible dit ntango bakangi Pierre azangaki makasi ata ya kosambela. Pierre azangaki makasi ya kosambela ke lolenge ke prison wana ebukana. Pierre azalaki na foncité. Amen. Pierre azangaki makasi ya kosambela. Donc on dit la vie Pierre ezangaki délivrance et la Pierre. Et ça n'a pas chrétien épelé à ta sambela. Baloi ya famille ezo kangaye. Amen. Dans réclamation ya libota ezo kangaye. Pierre azalaki mutu ya Nzambe. Pierre azalaki soka lobi likambo efo salama. Mais Pierre et le comment Pierre bakangi Pierre na prison. Et le comment eki ko lekelanga église ne eki ko sangana. Alléluia. Église sangani pona ko sambela pona Pierre. Mais Pierre et le comment Pierre bakangi Pierre na prison. Et le comment eki ko lekelanga église ne eki ko sangana. Alléluia. Église sangani pona ko sambela pona Pierre. Abima na prison. Amen. L'ensemble ya église yango keleki ko soutenir Pierre na kati na prison. Et puis Nzambe atindi en genou lolenge Pierre ayaki kobima na kati na prison. Alléluia. Délivrance. Oh nazolobela na pourquoi lelo il faut chrétien nyon surtout il faut yebaka vie na ye il faut eleka na délivrance. Vie et moi dans Nzambe il faut aller kofungwama. Pour ofungwama ezo senga délivrance. Délivrance tant ezo prendre la vie et moi dans Nzambe nyonso ne ozo komona makambo lisusu obali komona bandoto bazamba bandoto mabe ozo kima babambangu biloko wana il faut esila. Délivrance ezalaka tika ka lelo bango ye délivrance salami. Délivrance est continue donc délivrance est salamaka. Ok ozongi il y a un moment que Père a dit journée lelo ya jeudi délivrance journée les a pour la sambe la pour la famille na yo pour la bana pour la libota parce que biso nyonso tout ça na posa il y a délivrance. Amen. Condamnation automoni ezaki Paul na Sila. Paul on va dire kotambola quelque part na Sila. Baboni mwana mwasi wana azaki na esprit ya mabe. Mwana mwasi wana azaki na esprit moko bana koanime apesa ba sango moko suka moni apesa message mais nzoka nizaki molimo ya Nzambe te. Tellement abanaki kotungisa Paul na Sila. Abanaki kotungisa bango tellement trop. Paul a moni les trop de Paul a payé qui esprit wana. Si ko bato basili ki limota na ye, babaki kozwa mbongo na sima ya mwana mwasi wana. Bien-aimé, bakangi Paul na Sila. Yangi na ba condamnation, mutu aza condamné. Donc bakangi Paul na Sila eloko ekamusinga Paul bakotisi bango na kati ya prison. Ngane ike mutu ki bakangi na prison. Mutu ka mutu azakangi pour na prison. Mais Bible dit Paul bakangi na kati la prison batiki bongote. Et puis baligote bakangi makolo maboko na libaya. Amen. Et ça on dit que belé, ça va dans Nzambe belé. Aza na prison mais aza sur la kati ya kokangama. Na kati la prison. Oyo ngai na yebi na prison. Et ça va toujours sur moi à autant la libre. Aza libre na kati la prison. Ma ata contre moi aza na kati la prison mais
aza moi à l'aise aza moi à l'aise aza moi à l'aise aotambola mpe mais Paul na Sila baligote bango eza na vie ya bana nzambe ebele loi wana condamnation wana yango wana ezokanga biso tomona problème ya nzambe te nayebiki na prison na kati na prison bainnocent mpe bakangamaka moto asali likambo te ayebi eloko te mais la police ye mpe azalaki bakangi ye babwaki ye na prison ebele ya baba na nzambe bazali innocent baza na kati na prison ebele baza innocent bakoko na biso bazalaki balwa na bango mais biso tokomi kosibir yango naza innocent na yango nayebi yango te mais lwa na bango wana maloba wana ezokita directement epai na yo amen amen yango ozomona ebele ya bato bazovoyage baokende misika à cause ya condamnation okomona osala eloko te ovoyage oke poto mais otela baninga mosusu tozalaki na bango avancement ezali moto so ake poto asali eyende 2 mois azwi mokanda mais yo banda okenda poto osala 5 ans 6 ans 7 ans solution mokanda ozwaka te ezali condamnation donc yo fo otikala kaka ndenge wana moto aza condamné elakisi yo kobouge te donc yo ifo otikala kaka bongo baninga nyonso eveni kobala mabala ezokota mais lokola yo oza condamné oza ya kokangama yo moya obala eza te peneme condamnation yango na emememaka biso na vie ya mabe mwana nzambe nyonso ifo ayebaka ese vie nanga oyo naotambola ese eloko nini onga nasala peneme condamnation ya poko lelo yaya tokobuka tokobebisango amen amen ata batiaki limite yo fo suka wana nalobi yo okosuka esika wana te amen yesu masiya aza nzambe aza capable ya kokota na prison ya kopanzango mpe abimisi yo amen amen ebele ya bato na kati na prison baza innocent ebele ya bato baza innocent bakanga ye kaka a cause lolenge azalaki wana bakuti na polisi ekiti balobi ye mpe azalaki akende amen loi baréclamation bacondamnation ezokanga ezoréclame obotami osalaki eloko moko te osalaki associé na mutu moko te osalaki likelemba ya mutu na mutu moko te mais lelo ekoma koréclame yo ekoma kokufela bana ekoma koréclame yo mpe kokuta balwa mosusu na kati na mapangu na biso na baveni balwa ezali baréclamation ezali oyo bakangama bazali amen amen ezokanga biso condamnation okosala eloko wana te yo kozala kaka bongo yango mutu so pena alakuya ntongo nzambe nasala nini ata na prison naza na prison mais balingotenga moyen na bouge eza te ata na prison moyen na bouge eza te ebele bachrétien ebele baza innocent ya balwa ya bakoko baza innocent mais lelo balwa na ekita likolo na biso ezokita mpe na bana ezokita ezotambola mpo na Sila bazalaki ya kokangama batili bango soda peneme chaque quartier chaque avenue na lopango nyonso eza na ndoki moko atelemaka eza na mutu moko atelemelaka yo yango monaka osali baprojet nyonso tu ezokaka échoué atobongisi baprojet nini atobongisi nini yango ezokaka échoué eza na ebele ya bato totekaka na bango ozomona yeye azoteka menga koteka eza te eza condamnation wana yo kozala kaka bongo yo mombongo wana ekosuka kaka bongo me ndenge nayebi biso na poko ya lelo mombongo wana ekosuka bongo te jésus-christ de nazareth azali akobi
yo bisika wana. Au nom de Epele ya batu bakangama. Epele ya batu baza réclamé. Epele ya batu baza condamné. Condamnation et bandaki na bakoko na biso. Alliance na bango. Basali alliance. Alobi nga soki na poti bakoko nanga. Bana nanga bakoko nanga. Bako vivre bolamu moko te. Yango ezali condamnation. Oza ya kokangama. Amen, amen. Prison na prison. Mutu fos azana pe un peu libre. Mutu azana prison ami sentir yimoko na zapiete. Makambunanga eza ko kangama. Makambunanga eza ko kangama. Mais mutu aza l'aise. Ato benise yaka prière. Akoyate. Ato benise yaka to sambela. Ngana bo na musala na salaka. Soko kimi bakatio $5. Le dit les amis le kimi bakatinga. Mais il dit attends si au katinga li kolo au katanga te. Donc c'est déjà bien. Amen amen. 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 Le laisseur a joué liban les pieds. A joué liban les pieds, a joué liban les pieds. On lui dit ça va. Mais ceux qui au bouki condamnation. Ceux qui au leki en haut. Balobi ça va. Yo to lobaki yo okobala te. Yo lo bali. To solanda yo. Yo komona musala komi compliqué. Amen. Ndekona to abali. Abali. Ndekona abelinga. Na moni ndekwa koni makasi. Nabi ya likamoni. Alobi papa na zaboye. Ce qui sait moi c'est comme ça va 3 mois. Il faut un piment. Donc, il y a 4e yamol. Il a dit, il ça va. Donc, et comment on dirait, il faut soukawana, il faut simba, moi na te. Amen, amen. Il faut simba, moi na te. Le coup a déplacé à Bali, à Bukiango. Ça va, ton kangaye, ici à moi. Ce qui moi, ça joue à la semi. Premier mois, 2e mois, 3e mois. Là, 3e mois, mon bima. Il faut que je là. Bamoki va sentir que Abeninga. Allez, il peut être malade. Donc, il y a un côté, mon bali n'a moi si KO. N'a pas KO. Dans le but, les 6 mois, c'est yo okopota. Yo okoleka moi oyo. Nous avons combiner ça moi dans nos azati. Bien-aimé, attends ma limitation. Yo souka na wana. Nengina biso Jésus-Christ aza capable ya kopini sa wana. Yesu masi aza capable na nyonso tu wana. Paul bakomi ko sambela nzambe. Bazo sambela bazo luka nzambe. Batu nyonso tu ya prison. Bazo tala kaka Paul. Batu nyonso tu bazo tala Paul. Nengina biso apoko lelo. Atro sentro yo okangami. Yo sambela kaka. Kotika lo sambo te sambela kaka. Mutu boy sambela kaka. Okomona nzambe. Amen amen. Okomona nzambe. Batu nyonso tu ya prison. Bakomi kotala Paul. Bakomi kotala Paul. Ezala yono sana. Yono za elombe ya famille. Tango sambelaka. Yonde okobimisa libota na yo na kati na loi. Yonde okobimisa libota na kati na libulwana. Lo sambo nde okobimisa bango. Alléluia. Paul bakomi ko sambela. Bakomi sambela bato so ya prison. Bakomi makelele moko boye. Makelele. Mais bango bayeba kitina ya prière. Balaki ko luka nzambe, bazo sambela. Malgré tout ça, azalaki ya kokangama maboko basinga. Amen. Mais atiaki nzambe te. Bien-aimé, na citation finale. Ngine biso poko lelo, kotika nzambe te. Ngine biso yo kotika nzambe te. Atomoli ezo simba te. Ngine biso lelo ko simba te. Mais lobi eko simba kaka. Ata tongo osute. Na douceur et on sait ça. Na douceur et ça. Mais ton comme on est 18h. Yesu masi azantambe. Akolongisa yo. Alléluia. Akolongisa yo.
kolela kalela kapamba pamba te atozomona bitumba ezomata ngomba yo kolela te yo pusana eba nzambe yo sambelaka yaka prière délivrance eza bien délivrance yango nde ekopesa solution makambo ebele belele délivrance Jésus-Christ amoni Israël souffrir nzambe amoni Israël na kati na pasi nzambe atikaki te nzambe atiaki kobimisa bango parce que nini balaki kobela nzambe ntango nyonso na kati na souffrance na vie na yo atomoni souffrance yango ndenge nini yo kolela nzambe akotika yo te pene vainqueur nzambe akotika biso te nzambe akobimisa biso ata na kufa okobima ata balobaki bisika na moto akobimisa mutu te yo kobimisa mutu ata balobaki bisika wana yo atokomi wana balobaki ekosimba te ntango yo ozokoma ote makolo ekosimba epai na yo alleluya babandeki kosambela ebele bazosambela bainocent mpe ya pa ebele bakangama aza na ye innocent ayebi eloko te ngai naza innocent mais pourquoi loi ya famille ekokanganga bien-aimé pourquoi loi ya libota ekokanganga naza condamné nakoki kokobala te naza condamné nakoki kozwa mosala te naza condamné nakoki kozwa guérison te ata nasambeli ndenge nini ngai naza condamné ndenge na biso ya poko lelo yo oza lisusu condamné te oza lisusu condamné te baoyo nyonso baza kati na Jésus-Christ baza délivré Yesu Masiya ye moko akitaka akoya kokangola yo prison eza ya kokangama prison eza ya kokangama moyo obimisa mutu eza te ozotourne kaka wana na prison ozotambola na prison kaka moyo obimisa mutu eza te ozotourne kaka wana na prison ozotambola na prison kaka ozotambola na prison kaka oteka eloko oyo ezosimba te okende boye ezosimba te soki nde filme eza na kati na prison okobima na prison wana nabi au nom de Jésus-Christ baprison nyonso tu bakanga bino au nom de Jésus qui Nazareth bima na prison wana au nom de Jésus-Christ amen bien soki nalobi envoyé il faut qu'on a feu amen alléluia alléluia na kati na prison bakoki kozwa kumba monene batie bakangi yango bakangi yo kumba ya monene balobi na ye mpena tokotala ye soki akobima wapi ye mpena tokotala ye soki akobima wapi Paul atikaki nzambe te balingi kosambela koluka nzambe ntango nyonso bazoluka nzambe mpo na délivrance bazoluka nzambe tomoni otali Pierre azalaki bloqué Pierre azalaki ya kokangama kaka ndenge moko mais losambo ya église esali ke Pierre abima na prison nabi baprison nyonso tu bakanga yo baprison nyonso tu bakanga bana na yo baprison nyonso tu bakanga bandeko na yo baprison nyonso tu bakanga bandeko na yo nabi au nom de Jésus qui Nazareth baprison nyonso wana ekobuka na poko ya lelo amen ekokangama osala boye ezosimba te ezosongisa boye ezosimba te bien-aimé ye mona motema ozoba mpona kaka nasambelaki na ye nasambeli ye kaka nabika milimo wana ebima yango nakomi boye yango moninga nakomi ya kokangama bien-aimé ezalaka boye bandoki ya quartier ya libota na yo basaka boye bayaka mbangu na quartier ovandi batali yo mutu batia na kati na quartier wana aza na bakomi koluka soki bamoni ye bakomi kosala ye relation basali ye relation balobi tona posa
okende kokota na ndako ya kingana bituto na posa okende kokota ntango babasangani ali okomona bango bango wana na kati na ndako na yo na kati na ndako no okomona baye koimpose batie bakamera na bango batie bakamera na porte na yo ya ndako na porte ya chambre yango omonaka masolo nyonso tu osolaka omona komaka libanda okompanaka te ozobongisa makambo ya bien ndoko na bengana na porte ati lombongo ekekaka boye mpe esili pene bandoki omona soki basangani basali rondre balui te ye nde aza boye ye ndenge aza boye ata boti bana wana bakokufa ye ndenge aza boye libulu oyo tocumboli atako asali ndenge nini akozinga na kati na lipulu pene ndenge kaka bazoloba bongo ndenge mpe ekosalama mais yo ntango otelemaka ozodeklare je te dis ntango olobaka jésus-christ na bbc bandoki nyonso tu makita nyonso tu babasanganaki na panzi yango yaya esalamaka bongo bapanzanaka na kati na baveni na kati na lopango eza na balwa nango amen omona kuna batia loi mutu nyonso tu oyo akoya na kati na esika oyo ata azalaki na mbongo ebele ata azalaki na mbongo ebele ata azalaki wapi ata abandaki kotravaye wapi ntango akoti kaka na lopango makambo nyonso tu oyo aye ekosila penemi bakofibo nyonso tu okomona te otikali kawo otikali eloko te nzoka nde na kati na lopango wana eza na loi babata loi kuna mutu moko te akoya na mbongo na ye atombo na kati na esika oyo mutu moko te akoya na mbongo atombo na kati na esika oyo okenda poto kala orumela metala lelo baninga vie ezokende liboso baninga kotonga na kini baninga kotonga me ye na biso banda kenda nzoka nde eloko aza na condamnation na ezoreklame a partir ya poto ata zongi kini baninga azonga na kini azonga na biloko ebele azonga mapangu me ye ata zongi kini ya kokauka naza na mbongo te condamnation yango ezomema biso na vie ya souffrance moto nyonso aza condamné na eloko moko nayebisa vie ya motu wana ezalaka lolenge mosusu amen vie ya motu wana ezalaka lolenge mosusu vie ya motu wana yo moko okosentri yango Bartimée le fils de Timée atali nazomona te mais ntango ayoki ke jésus-christ azoleka Bartimée akomi konkanga Jésus-Christ le fils de David Jésus ayoki mongongo ya moto Jésus-Christ apaluki Jésus de Nazareth yaya atozomona likambo yango elekeli yo niveau atozomona likambo yango ezomata na ngomba belela kombo ya Jésus-Christ yende mokangoli ya solo belela kombo ya Jésus-Christ de Nazareth yende mobikisi ya solo akobimisa yo na loi wana akobimisa yo na condamnation wana akobimisa vi na yo Bartimée azoganga moto nyonso tu oyo agangaka liboso ya nzambe atikaka ye te atako ozomona pasi elekeli yo atako ozomona makambo ezosimba te belela Jésus de Nazareth condamnation ekokima mbangu yango moko condamnation ekokima mbangu ya esika oyo te batracela yo ligne batili yo ligne barrière
il faut suivre la âme. Nous sommes dans la prison. Nous avons la prison, la condamner. Nous sommes la prison, de la prison. Mais nous faut quand même attendre moins libre dans la prison. Mais bâti qui était pas de côté sur la cellule. Parce que nous sommes cellule, la côté ici pour Akemba, pour Amona passe, pour Amona passe. Nous disons papa porte mieux sur prison et pense à la fin à l'eau. Papa porte mieux surtout pour la kanga et fin à l'eau. Nous avons le lot et pense à la. Nous avons le lot et pense à la. Nous avons mieux surtout pour porter ça ma kamuna yo. N'a pas parlé lot et pense à la. Et pense à la. Au nom de Qu'on est la calé la kate. Qu'on est la calé de la kate. Lukan Sambe. Lukan Sambe. Paul Baba no Sambe, comme on Sambe là. On Sambe les panzam, on Sambe. La Bible dit m'appelez Ningani. Et le quoi dit bonson dans les fois ça n'a qu'une fois basingé katana. Basinga nyon surtout ba kanga kilo. Zo Sambe là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Basinga nyon surtout ba kanga kilo. Ozo te quand on a mongote. Basinga wana au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et puis la mort on a combat Yesu Mashiach Nazareth. Et puis la mort. Amen. Et le quoi dit bonso et samaki. Tant mama belé ngani. Mabeli tant ngani. Basinga ndiko katana. Basinga ndiko katana. Basinga nyonso tu. Oba kanga ki makabono nyonso tu. Balikota ki na ntiete moko ko quelque part. Na pesi ordre na poko alelo. Basinga ndo na ko yamba moto ensemble. Eba na ko yamba moto ensemble. Basinga zika. Ba comprendre que basinga oto kanga ki eziki ndenge. Basinga ziki. Prison Ningani, à cause de la prière. À cause de la prière. Prière, mais moi, je comme mon délivrance. Le sambo yango est comme maillot. Il faut opposer à Makamususu. La vie na yo. Nous sommes na Makamunyo sont normal. Nous sommes na Makamunyo sont tout normal. Bana nyo sont tout ba senta ba mo. Nous sommes normal. On tika piété. Nous sommes normal. Nous avons télémaka. Il faut télémaka. Au Sambelaka. Amen, amen. Il faut télémaka. Au Sambelaka. Bissot tozaba innocent. Quand vous basangana ki, basaki, baluana, nainayo, tozala kite. Parce que alliance, parce que alliance na bango, tout ça l'a quitté. Mais le lot, l'alliance on a économique réclamer biso. Mais le lot, l'alliance on a économique réclamer biso. Économique réclamer biso. À ton bali, on ressentit alliance moko ils ont réclamé. Les mêmes photos boya yango. Alliance union surtout ya lili. Na pesa ngo entre na combat Yesu Mashiach Nazareth. Et quand na combat Yesu Mashiach Nazareth, alliance union surtout. Amen, amen. Amen, amen. Prison ningani, prison comme qu'on ningana. Prison ningana. À cause de le sambo. À tout le sambo là. Yo kota la kamotute. Atali bota na yo. Paneko na yo, paneki na yo. Bakomana kokopita le kambo. Yo sambela ka continue ko sambela. Yo mukani nzambe. Ato kenaki wapi, ato voyage kenaki na bangola, na ba Brazza. Pele kotika nzambe te. Kotika nzambe te. Ndangina biso poko le Jésus-Christ azali solution. Le baka Jésus plus Christ égale solution. Amen, amen. Amen. Jésus azali solution. Jésus-Christ azali solution. Mais kulusu mutu ondima qui ko se sacrifier fine pour la biso tobika. Eza Yesu Mashiach Nazareth. Yenda ndima qui ko mema passe na biso nyonso. Afuta ki nyongo nyonso tu wana. Oyo bali ko condamner yo. Jésus afuta ki yango. Yango loko nini ezo condamner ti lelo kaka.
eloko nini ezokondane oti lelo ozobika na kati na condamnation tozobika na kati na baréclamation ya famille ya libota. Amen, amen. Tozobika na kati na baréclamation ya libota eloko nini wana bibele il faut otelemaka kolingaka te ozalaka motu ya kolalala pamba kolingaka te ozala motu ya kolalala pamba nanga azalaka musomona na kimi ndako nekoluka nzambe na kimi ndako nekoluka nzambe nayebi ntina nini nalukelaka nzambe. Amen, amen, amen. ata otiki koteka na yo eza mosusu akende koteka awelisi mbangu ayaka esika oyo awelisi mbangu mpo nini aya kosambela nangile biso na pokwa lelo balwa nyonso tu oyo ya famille ya libota ezoreklame yo balwa nyonso tu bakondamnation nyonso tu ezoba lelo ekozwa makolo nango mbangu ekokima mbangu. Amen, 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 amen. Moto nyonso tu oyo alukaka Jésus Christ Yesu masi atikaki lolenge wana te akobikisa yo ata okondaki na se ya mai ata bakangaki yo basinga na kati na mai na se ya mai Jésus Christ aza na puissance ya koya kopimiso na kati na mai wana akoya kopimiso na kati na balwa ya quartier wana akoya kopimiso na bakondamnation ya libota akoya kopimisa yo. Pourquoi biso nyonso tovivre na vie moko? Pourquoi biso nyonso tovivre na vie moko? Lokola ndeko na ngai ye asaki nga mpe kaka vie wana ezobenda nga kaka vie wana ebi na biso na pokwa lelo Yesu masi akotika yo jamais nzambe ozolo akotika yo te ndeko oyaka koluka nzambe boye eza eloko moko yo ozoka chaque jeudi ndeko oyaka koluka nzambe eza eloko moko yo eyaka na kati na bomoi na yo eza na délivrance moko ekotaka na kati na vie na yo ntango pusana epa nzambe il faut vino échanger mais ntango opusana ozopusana yongolaki Moïse Moïse ntango akiti na ngomba elomine ekomi rayonne na gloire ya nzambe yaya ata okangamaki ndenge nini mais ntango topusana epa nzambe tosambela nzambe nzambe akotika moto moko te nzambe akochange vie ya moto moko awa nzambe akochange vie ya moto moko awa yo lokola ozondimela nzambe ozondimela Yesu masiya ebiso na pokwa lelo Jésus Christ akota likambo nyonso tu akota likambo nyonso tu oyo ezoterange yo. Amen, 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 amen. Epele na mapango epele tokota tokangama epele tolopango wana longwa me alota kaka ndoto azalaka kuna alota kaka ndoto azalaka kuna alota kaka ndoto azongi classe azolota ndoto na butu bazolanda ye mbangu azolota ndoto na village na bango azolota ndoto kaka na village donc ye balandaki kaka mbangu ye balandaki kaka mbangu ezala ndeko moko na soa na ye mokolo abanda mais soki alai na butu azolota atambola le bien mais soki amoni esika moko aposa kosuba soki asubi kaka asubi na mbeto ntango kosuba we aki achange temo mbangu azwi mwana aremplace wana. Amen, c'est ça. Namoni aza mutu mais nzokandi na butu bisuba na mbeto c'est ça. Azo comprendre te yango eloko nini oyo nga engambe boye nasubaka kaka nzokandi ezaki na koko moko nde aya kotia semence wana kati na ye. La Bible dit o nyonso tata loni te na vie na yo ekozala terracine. Amen. Ekozala terracine. Yebise yo fo luka nzambe il faut luka nzambe
na likambo wana il faut luka nzambe kovandaka nie te ozomona vi ya bana ezokende tengu tengu ozomona vi nyonso ya bana ezokende tengu tengu pene paul atazalaki ya kokangamana na singa me azosambela elakisi ke atiki nzambe te abi ata bokangi nga basinga monoko nanga bokangi yango te nga na kosambela kaka nzambe atosa wapi ndenge yebisa yo keke soit problème na yo kotika nzambe te na poko ya lelo ndenge yebiso keke soit likambo na yo kotika nzambe te ata bakangi baporte mpo na yo yo soko okengaka esika wana makambo ifo ebeba yo soko ozwi kaka mobali wana ifo mobali asakani na yo kaka pu akimi yo soko ozwi kaka boye il faut ebeba yaya il faut otelema na poko ya lelo tokotelema tokosambela nzambe tokoluka na nzambe bongo tokosambela nzambe amen amen lokola paul na sila batingi nzambe te baluki nzambe na basinga na maboko bazoluka nzambe ndenge na biso mpoka lope fo toluka nzambe il faut tosambela nzambe toluka nzambe bene betongo babengi so jeli yaka yaya il faut salaka effort nabu emusu ezaka na musala na bina bokende ndenge nini eza mposa nakende kosambe ata na suka nakoma ata na suka omona musala esili 17h musala esili zwa transport yayaka boye yaya koluka nzambe eza important na vie ya mwana nzambe nyonso il faut koluka nzambe délivrance mpo na vie ya mutu il faut mutu ye moko azwa conscience il faut mutu azwa conscience ye moko il faut mutu azwa conscience ndenge na nsambo nazolota bandoto ya mabe na nsambo nazolota bakanganga na zamba moko na nsambo bakanganga basinga mutu ye moko il faut azwa conscience wana nde atelemi akomi koluka nzambe amen amen ata bakangi basinga bainnocent lelo tofivre na makambo ya famille na biso yo oza innocent mpe akendaka prison innocent mpe akufaka amen amen innocent mpe akufaka yo oza innocent mpe eloko te mais okokufa na likambo na yo te mais ntango ozwi conscience naza na kati na libulu nazolota naza na kati na libulu nazolota nazokima mbango nazolota bakanginga basinga nazolota epi avandi na ye azomona ngo normal avandi na ye azomona ngo normal nayebi te soki otuni père avandi aza so otuni papa exe bato ya poto bazalaka ndenge nini yaya baderangeaka parce que aza na posa nzambe akangola ye ata na telefone mais yo ozwa occasion kozala na mosala nzambe boye ozwa occasion mais eloko te ozwa conscience te yo ifo babenga yo ya kobenga mais tikomoni mona kaka fievre mbango yo wana mbango bien-aimé il faut kozwa conscience na poko ya lelo condamnation evie mutu il faut ozwa conscience atelema soki otelemi te mutu akobunda na place na yo aza te soki obundi mpo na libota na yo te mutu akobunda mpo na yo aza te amen amen alleluya Bartime azobela nzambe Bartime azobela Jésus Christ parce que azwaki conscience ayoki kaka nani wana azoleka bene bato bazalaki ebele bato baletuna na yesu ebele beye atelemi azobelela Jésus Christ Jésus de Nazareth azobela pasi azalaki na posa nzambe yesu masi abikisa ye ntango abelaki nzambe namonaki nzambe eye biso na poko na yo soki obeleli nzambe na motema moko okomona nzambe
nabi okokuta na nzambe lelo soko luki nzambe na motema no mobima ndi okokuta na nzambe. Alléluia, amen, alléluia, amen. Mabele ningani pour porte fumwami apati nyonso tuwe kangama ya fina yo au nom de Jésus de Nazareth. Et fumwama na kongo Yesu Masia Nazareth. Ba porte nyonso tu ba kangela yo ya libala ba porte nyonso tu ya mosala ba porte nyonso tu ya koteka voyage na pasamo ordre au nom de Jésus de Nazareth. Et pensana na kongo Yesu Masia Nazareth. Et pensana. Alléluia. Amen. Alléluia. Azobé l'exemple. Dans l'ensemble, les bâtiments sur la prison, les équipes et pas la banque. Maintenant, le téléphone, c'est continue. Le téléphone, c'est un temps où il continue. Et quand il va s'y maintenant, il y a Paul, Nassila, et qu'est-ce que quand il va s'y mettre à Batouana, Olo, Azarakiwana. Mais le téléphone, c'est là, il y a un sabato. Délivrance na yo nie koka au sabato. Libota na yo bakobanda kotia yo miso. Mais à cause yo faut otelema na prière. Amen, amen. Alléluia. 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 Yo il faut na poko lelo tukosambela nzambe. Yo faut kuta na nzambe. Yo faut sambela nzambe. Ata benzo ya ka prière. Ya ka prière. Yo pour y aller prier, il faut mon problème de coller l'eau de oya mbangu oya prier mbangu donc nzambe azali nzambe ya mopepe ku adoter que ici a été ça que non que les sous bâtir les sous nzambe pe akoma na tambo avec au pesu mu Congo on kepe au moniete nzambe tango azoko moni sama il faut en profiter on nous ensemble. Amen, amen. Parce que quand l'union surtout comme il libéré comme il libéré attention là oh papa taki wana akengela azi palpite aseni mbeli alors il faut pepe ça mbeli na michuba. Amen. Bako comprendre yo te bisika bakanga ki okopima wana bako comprendre ndenge ni yo kopimela. Alléluia. Amen. Bako comprendre te ndenge ni abimi awa. Amen. Ndenge ni ya abimi awa. Iso wana to ngingani pe. Bomo suzuga wana mukonzo na telemi. A telemi mbangu aseni mbele a ami bomba. Parce que les Palestiniens ont posé un surtout par Kimi. Voilà, ils étaient tout kimité, tout sali, tout sali, tout sali. Na pourquoi les lots, pour obika, pour au moins le beau ensemble. Nimez à Jésus-Christ. Croyez au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tu seras sauvé. Bah, il faut obika, yomo vote na li bota na yo. La différence c'est que pas na yo pe ko na li bota na yo. Alléluia. Totelemi to sambe na nzambe. Totelemi to sambe. Yesuwe. Namona yo Yesuwe. Oh namona yo Yesuwe. Namona yo. Namona yo Yesuwe. Oh bana baba yebelo. Uya togo yeba. Ya togo yebelo. Hallelujah. Hallelujah. Oh sokina moni mokolo ya lelo gai. Banganza yeba. Sokina moni mokolo ya lelo gai. Eba oyo bagubina lekina niye. Sokina moni masaro sayiga. Hallelujah, Yahweh. Hallelujah, Hosanna.
Yezalana Yahweh. Yezalana Yahweh. Yezalana Yahweh. Hallelujah. Yezalana Yahweh. Yezalana Yahweh. Au nom de Jésus. Le bakala Yesu Masia. Na poko lelo. Na yepa ina yo. Moto nyonso. Oya kondananga. Oya kondana vina. Oya kondana bomunanga. Lelo. Condamnation. Au nom de Jésus, Saint-Esprit, notre nom soit lié à mon nom. Nous condamnons finalement. Nous condamnons Yesu Masia. Yesu Masia. Au nom de Jésus. Nani akangiyo sana kwa mfumo nani akangiyo yuko sambela yuko sambela nani akangiyo sala libre on nous akangiyo tika yo esprit o la ndako wana etako luke o sambela te nazo na o déclarer na pokwa lelo etika yo libre o sambela ukantambe alléluia. Le bakolo Yesu Masia. Prison nyonso. Oh bakoti sanga. Bakoti libota nanga. Bakoti bandeko nanga. Prison. Lelo. Envoyé. Prison. Envoyé. Moto ensemble. Ensemble moto le basinga nyonso na kati ya prison bakalanga. Ensemble la kila moto ensemble. Moto ensemble pira. Ezili sabasinga nyonso bakalanga. Moto ensemble. Bakanga bandekonanga. Bakanga oya na Yesu. Moto na yo etumba basinga wana bono. Jésus, et tout va la silence, et Kanama, et Bakana, Bishop, la prison, Yesu, la prison, Alléluia, et si Bakana, Bandeko, Yesu, Masia, Libota, montre que la prison, montre que le nom de Jésus, Rababa, le feu du Saint-Esprit, montre la toujours béni sa moto Yesu, toujours béni sa moto Jésus, et tout va la sima molini, et kanama ou la cannabis la prison Yesu, montre que la prison, Alléluia, et si kaba kanaba na bandeko Yesu Masia libota, montre que la prison, montre que le nom de Jésus, Rababa Chike, le feu du Saint-Esprit. Jésus, bien-aimé, donc ça de l'ensemble. Basila nyonso tu o bakanga yo. Obisa nzambe, Seigneur Jésus. Basila nyonso tu bakanganga na maboko na makolo. Atona sama kamu esimba kate avansa kate. Atana vana esika wana. Basinga wana. Nazolo ya basinga wana. Webisa nzambe moto pela na basinga nyonso tu o bakanga filanga eza na sentete eza na zamba eza na village natal otina moto nzambe pela to samba le nom de Jésus-Christ
motwepela yesu masiya ezala bakanga na dimanche ezala bakanga na libulu yesu ekota motwepela longo Jésus bisika nyonso bakanga liso yawe ezala na village ezala wapi na libulu motwekota le feu du Saint-Esprit yesu masiya toleli moto na yo kota moto na yo kende sika nyonso bakanga biso yesu rabababa shikerebebebebebebe le feu du Saint-Esprit yawe moto na yo yesu masiya moto na yo Seigneur Jésus au nom de Jésus. ndenge osambela bongo ndenge mpe esalama eza bamisu awa basinga yango moko ezika eza misu awa basinga yango moko ezika basinga yango moko ezika basinga ezosika loba kolo yesu masiya Yesu masiya kadena oyo bakanga na prison tonga na bima te bashene oyo bakanga na prison bashano bakanga na maboko ya makolo natindi moto amoni mosantu moto ekende moto ebrizango au nom de Jésus-Christ le feu etumba basika oyo bakanganga etumba basika oyo bakanga libotanga nakotobeleli moto na yo yesu masiya etumba basinga nyonso bashene nyonso oyo baliya bonenano oyo baliya oyo ya libota nanga yesu ezikisango le feu Jésus sheke maraba sheke manda raba sheke okosanti moto na makolo na yo nguya nzambe eza elongo na biso okosanti moto makasi ezokota kati na yo ata bataki semence moko ya maladi ezosika na moto nzambe ribosaka ya baba sheke sors au nom de Jésus-Christ sors au nom de Jésus-Christ bimba au nom de Jésus-Christ balwa nyonso tu bataki na vie na yo sors baréclamation bacondamnation sors au nom de Jésus-Christ de Nazareth na kombo Yesu Masiya Nazareth notre Bible merci Seigneur Jésus-Christ tobeteli kolo maboko makasi tobakisi maboko lisusu mpona Yesu Masiya. Pour votre édification et votre croissance spirituelle, nous vous prions de vous abonner massivement sur notre chaîne chrétienne PD Vainqueur Télévision et activer la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. PD Vainqueur Télévision, l'instrument de l'évangélisation.